Bandeko, esengeli na biso tosali la mustike ya mikolo nyoso liboso na kolala, kokoti sango na mbetu malamu po etengungi ata mokote akote la biso ata soki koto yebike tozali na mulunge, mustike ezali na madusu oyo ekosalisa biso pona kopema. Na tongo soki tolamuki esengeli na biso togumba mustike, tochi ango likolo, togumba malamu ebongo totalaka soki mustike na biso ezali na madusu. Ce qui paie et pas ce qui peut aujourd'hui ma douce wana et sengeli na biso totonga, totonga ma douce nyoso o ezali na musiker na biso, po etengungi ata mokote akota na kati. E bon ce qui totongi bongo, et sengeli na biso kotonga malamu pe malembe na bolamu nyoso. Ce qui totili si bongo tozo longola na bokasi bonso malembe nyonso mustikere na biso pona kosokolango na savon oyo tobengi ya mbuma. Po ete savon ya poussière ezobebisa kisi oyo ezali na kati ya mustikere na biso kosokolango sima na sanza minei kaka soki pe ekomi salite. Na ndenge wana soki tosokoli yango pe malembe, pe malamu, na bolingo nyonso po musikia na biso ezala malamu pe totandi yango bisika ya malili.